Yesu Mesia, yeba kuyuka mawa na kombo Yesu Mesia. Yahweh na kombo Yesu Mesia. Et na pesi yo merci pour zali nzambe ya tango nyonso. Nzambe oyo pesi biso opportunité ya ko s'ensemble isu na tongo lelo Seigneur. Et zalaki facilité Seigneur mingi basili kolemba. Mingi basili kolala bapongi, mais on peut si ma coquille de se mettre debout ce matin. Seigneur, laisse que dans ces moments, Seigneur, tu puisses encore régner et diriger, Seigneur. Et devant ton peuple, Seigneur, je ne sais pas comment prophétiser, comment exhorter, comment prêcher, Seigneur. Même pas comment enseigner devant ton peuple, Seigneur. Fais-moi cette grâce, Seigneur, de bien donner la nourriture convenable devant ton peuple, Seigneur. Aide-moi ce matin à se tenir ferme et aussi prépare le cœur de tes brebis ce matin, afin qu'ils reçoivent la nourriture, Yahweh, qu'il proviendra que de toi, Seigneur. Seigneur, sois parmi nous demain. C'est pour cela, dans le nom puissant de Jésus-Christ, je viens laisser cet moment entre tes saintes mains et Seigneur demeure parmi nous. C'est pour cela, comme un seul peuple est réuni à ta présence, nous avons ainsi prié. Nous disons merci Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Amen, amen. Est-ce que nabisi ke zwami yo oko beta maboko po lokumu na Nzambe? Yebisa voisin na yo ndeko za mbeno pesa ye shalom, yebisa ye boye malamu na service atongo lelo. Shalom libota na Nzambe. Nzambe a pambola bino ya mingi parce que côté le la présence na Nzambe ezalaka habitude. Il y a des difficultés, il y a des circonstances, mais Nzambe azobate la biso. Na pamboli Nzambe o apesi nga susu makasi ya hotelema liboso na bino. Et puis na pamboli Nzambe batata o ya permettra bango baye bako tangisa pe ko simba nga moto na telema liboso na bino. Nzambe wana a pambola baboti wana nyonso o ya bako simba ngai pona telema liboso na bino. Et puis Nzambe a pambola pe susu ba serviteur nyonso ya kamenti ko bazo continuer ko pesa ngai sous confiance à hotelema liboso na bino. Nzambe a pambola bango. Nzambe a pambola pe moto na suina oyina service ona tsongo lelo. Nzambe ayeba komona yo pour le lengo yeza le lengo kozonga te. Nzambe akoyeba ko répondre na ba question na mituna na yo na tsongo yo nazana kondima na kombo na Yesu. Tokotanga na mokanda ya 1 Thessaloniciens chapitre 5 dans le verset 3. Na tangi na kombo na Yesu. Quand les hommes diront paix et sûreté, alors une ruine soudaine les surprendra comme les douleurs et l'enfantement surprenant la femme enceinte, et ils n'échapperont point la parole de Dieu. Tovandi na kombo na Yesu. Na pesi Nzambe wana premièrement sous merci pour nazoko basu ko poursuivre kaka même message oyo na ebe kolobela mokolo lundi na même passage kaka oyo lokola Nzambe a permettre nga susu na ba ko exhorter bino na yango poto basu ndenge ya ko bondela na lobela ki makambo etala ki ko examiner na expliquer comment ko examiner ko tala même entourage bisiko zo vanda bisiko sambela bisiko zalaka partout. Il faut qu'on ait un esprit, il y a discernement, qu'on examine, qu'on ait la volonté de Dieu, et puis Nathalie Nesengi, qu'on agir. Dans mon mardi, il faut toujours préparer les peuples de Dieu. Dans l'église étant qu'école, dans l'église étant que centre de formation. Dans le centre de formation, nous sommes école, nous sommes messieurs, soit formateur, soit professeur, ou zawana pour nous préparer de génération en génération. Bana o bazali actuel, bana o bazako ya tope ba o bako ya kaka. Donc tozawana lokola ba formateur, qui veut dire que dans le bela qui na mokanda exode pour nous expliquer le verset, on a le verset 2 dans mokola lobi. Dans le même passage, pour nous expliquer sans interprétation un message. Dans le verset qu'on a Exode, le chapitre 18, dans le verset 21, qui nous quitte Moïse, tant au beau-père, a apprécié conseil.
ayebisi ke mosala oyo ozosala eza lourd makasi mpo na yo, oza na mwasi mpo oza na bana, esengi na yo oyeba ndenge nini ya kose départager na mosala nzambe. Lorsque avant yango ntango apesi Moïse conseil alobi na ye ke bato oyo kopona les hommes capables là esengi na yo otangisa bango liboso avant bakota na œuvre. Nalobaki malamu na point que il faut kolakisa bato wana nzela, même si bakozala guidé, bakozala rempli du Saint-Esprit, mais expérience ya vie esungaka mutu nzela oyo lekani ntango mutu ayesika il faut esa mutu na bisika oyo awa baliaka boye bavandaka boye mpo mutu azwa notion moko epermettre ye akweya na libulu te. C'est pour cela lobelaki na point bayeke Moïse aponaki les hommes capables, aponaki bafainéante. Il a pris les hommes capables. So tangi na exode komona yango, il a pris les hommes capables, atangisi bango et puis alakisi bango makomi et puis atie bango na nzela bayeba kotambola. Même tango azalaki te bayeba kozwa toujours ba charge na bango te na lobelaki na point wana. Mais pour la verset oyo totangi awa na kolobela surtout na likambo oyo etali ete toko sala samba kolobaki likambo ezali te. Mais lorsque ma bezali, verset ça, est toujours mon métal enlèvement. Comment est-ce que ça la samba koloba biloko mususu, alors que ma rambo est en voilà bien ti. Verset ça biso clair que eza le kola boxer à kangi garde. Donc aza ko s'attendre à l'anniversaire de l'ikof na un moment à l'autre à ko mettre l'ikof na sima aya mandeni ya ko esquiver yango. Et so ebisa biso bena verset oyo moto akiki koloba ke kimia ezali bolingo ezali pe ezali, mais lorsque pe wana eza na moti ezaka pe ya lèvre ezaka pe ya monoko ndakoloba te bolingo eza na kati na église na nzambe tozali bien nzambe osala biso ngolu oui ya lobi na monoko, est-ce que pe wana eza na kati ya mitema na biso nde basi ya verset ozoyebisa biso. Et le moto lobi ete kimia ezali o spirité ezali o teloko ezali te, il y a vraiment de l'harmonie, mais à ce qui me kolo moko boye ruine moko soudaine et kobima, donc événement moko ya brisque et okoma mbala moko boye écoute qui ndenge et wana ki ndenge. Lorsque na répétaka à chaque fois église de Dieu tokoki jamais komelaka mbondo ntango makambo ezomarche te makambo ezosimba te, il faut tozala à la lettre tozala à la ligne kolobela eloko mpo eloko na eloko ezwa place na yango. Loyo batangisi biso sur le 9 dons. Na première don de la sagesse ezoyebisa biso une sagesse osala eloko otala mpe na futur osala eloko oyebi ke eloko na osala oyo lelo lobi ekomela nani lobi efuta nani etanke mowumbu na nzambe etanke mosali na nzambe. Église oyo bien une église oyo ezotambola ezokache la vérité elingi te kolobela la vérité, ce n'est pas une église, ce n'est pas une église. Tokoma lokola hypocrite ya synagogue. L'église doit toujours parler, il faut elobela. Christ mandai koloba oyo aza matoyo ya koyoka sa nini ayoka, oyo aza na motema kosala nini asimba to abomba oyo akoyoka te isi olobaki. Mais soki yo mosala olingo okima vérité okima le droit chemin okoma kopakola mafuta osobebisa etonga na nzambe soki ometonga na nzambe. Quand il y a du mal il faut parler, il faut koloba. Para nyonso ntango aza koedike mwana aza na bana ndako soki para wana aza à la musique te ya kopesa bana etoli aboboti te aza responsable te. Même ata mwana ngo avimba ndenge nini atonda ndenge nini aza mayele ndenge nini, mais etant ke moboti yo mpo obokamaki epa mutu baboti so babokolaki yo, mais espérance ya mutu ozwaki wana ata mwana ngo atangi ndenge nini okoyeba ata liloba moko kolakisa mwani mwana ngai na nzoto kende ezalaka boye. Mais soki moboti aza à la musique te ya koreproche bana na te ya kolakisa bango nzela seke ozalaki prêt okoma parent. L'église tozo préparé tozo bongisa épouse plutôt, je m'excuse. Na lobe que on a cadre Esther
na mokolo lobby na cadre Esther tozo préparer moi si doit préparer fiancé siko soki olingi ko préparer te olingi ko donc ko kolega mafuta asali bwe kitoko akebo ezaka bien maman na ngai papa na ngai Église to changer ngata kombo to benga ngata loko mususu to komisa ngata club ata parlement pour qu'on ait un parti pris. J'ai bien dit, Église Oyo, et en ordre de Église, moi les églises. Parce que l'ordre, c'est la doctrine. Ordre, c'est la doctrine. Totambo la kata doctrine ya Christ. Ah, tolobela okimba mute ma omete branam te. Tolobela Jésus Christ. Donc esengi na biso tambola na bapa ya Yesu. Ndenge ba porte batambola ki nengo. Tolanda bapa tozonda ba prince na bango. Étant qu'un serviteur de Dieu, dans le ministère on zamba pesio. Si tu le veux dans la sagesse. Oui, et ça malam. Mais il faut qu'on ait bisa mutu. Tant qu'on sala boy. Oyo yelo ezali boy. Ba kwa ba lo ko moko balobaka monoko mokolo elumbaka solo. Mais ebimisaka maloba oyo ezala nzela. Ndezala amini adaja ba Congo. Sagesse wana et ça la prend une etonga na nzambe. Il faut loba mwana tango zolanda basi kuna mwana tango kende koyiba na suka nango prison ezali na suka kuna okosente balobi moto wana lobaki ke kibi ezakati na ye la sûreté ezakati na ye mais mokolo wana tango ruine soudain ekomaki na porte ya ndako na ye ezalaki lokola mwasi oyo pasi ya kobote bali bato babota bayebi est-ce que tango pasi ya kobote yaki lobaka mama elobaka tango mutala waka pasi ya kobota ebaka egoya na pokwa egoya na tongo elobaka te Bible eza clair oyo eza proverbe eza clair siko soki donc église elingi te tolobela su makambo oyo toteyaka si nini toloba nini topakola mafuta nalobaki malamu mwana nyonso oyo azotambola na balabala soki akometre mbeba asali faute bakoakize ete bakotala baboti na ye yango na mpona lobayeke soki omoni bazofinga loba église baofinga basali na nzambe parce que etamboleli baotala marshe ya baboti marshe ya baparent to marshe etonga yango bazofinga mbala moko église nalobaki na mpo wana ce que je dis c'est ça il faut kozala souple il faut kozala prudent motu nyonso ndenge aza awa tango nzambe abengaki na ministère to tango bandaki kosalela nzambe ozalaki mpe na besoin ya conseil mpo na esunga yo tango nzambe atie yo na millier ya bato atie yo na fuli ya bato eyebi ke ya de mama ya de papa oyo bakosupport ministère na yo oyo bakosunga badon na yo basuki ya pembe wana mosala nango nini age wana oza nango likolo mosala nango nini parce que bakotinela bana oyo bazali na se na yo esengi olakisa bango mwa nzela par rapport à expérience oyo omoi na vie soki oyebisi moto wana non il sera guidé par le Saint-Esprit ekozala nini donc qui veut dire que tolemi koso eza so na valeur te na etonga awa donc moto apesa toli awa aza te moto akonseille aza so totalaka na miso non toza nto mabe ezali fo toloba papa ndeko tika oyo osaliza mabe mpo mokolo azali awa bayebaka mokolo ntango azoloba na kati ya ndako ntango atalisa balekiki ya nzela oyo eza mabe oyo eza malamu sala boye même Samuel nalobelaki point ya Samuel na cadre ya nini lobi parce que Samuel azalaki na se ya makolo ya Eli ntango nzambe abengi ye malgré Eli abandaki koyoka oyo nzambe abandaki koyepa Samuel mais azalaki toujours soumis na se ya makolo ya papa ti papa ye kolibere même Timothée wana de loin pour azotindele balettre ndenge nini akomitambwisa ndenge nini akose conduire ndenge nini akoteya oui conseil eza très important koguide moto ya très important malamu kutu nalakisa nzela yo moko boya kosalela wana eza problème na nga te malamu nga na explike yo na enseigné yo natangisa yo soki oboyi na yo wana eza suka na ngai te elobi yango na mokanda Matthieu 28 elobi allez par dans le monde tobaptiser toenseigner so tokata ministère tokata œuvre wana comment
Il y a quoi enseigner. Tu as comment? Tu refusé comment? Parce que va recommander par Jésus-Christ. Tu as ça. Tu as qui ça va être là. On va bouger là. Ce sont tout le monde qui a été Saint-Esprit à la salle. Ah, Saint-Esprit. Abimara Boina physique, mais moi tambour. Donc, vous avez la Saint-Esprit avec la salle, mais rempli de l'Esprit de Dieu. D'accord, utiliser mon taloba. Non, non. Il y a autre chose, il faut présence à mon là. Il faut mon taloba. Atia agnae, atia espérance en place pour sous ma moto. Ce que j'avais dit. Pena mokwalo, mais lelo oyo. Tu es bakozala na garde. Tu es bakozala prêt. Pour mokolo voler akoya, akola kati. Akolo bata koko tambala moko brisque. Na mokolo wana, soki yo na moto yo kaka na oti. Soki yo na moto lingi ba pesa ba reprimande okosuka ndenge nini? Okosuka ndenge nini? Okosuka ndenge nini? Yele fona ba na epsa nzambe ba bi ah nzambe. Pourquoi tindanga na Namibie? Nabi ah. Pourquoi tindanga na Mboka ovema? C'est comme si Namboka te forcera à l'œuvre de Dieu. Nabi nzambe na na comprendre ça Mboka o te nzambe na ngai. Musa toujours forcer na makasi pour na nzambe o Mboka ndenge nini? Mais j'ai compris que ayebi pour na tinda kinga na bisika o. Ayebi pour na ndinga ki oza na bisika oyo parce que avec okuta na batu oyo basalaka bateti ndenge ko salaki me bakoleka yo te. Mais oza na makasi ya kosimba ya soutenir bango. Ola kisa bango nzela. Yanga lobi ke ayaki pour na ba injuste. Ayaki pour na ba juste te. Bible jara mutu te. Esambisaka mutu te. Mateya efingaka mutu te. Mais Mateya elobela mutu moko kaka na bisika oyo. Oyo conscience ezamoni ke oui na point ongana osala mabe. Il faut na tika. Bible zolobela donc Mateya tango yaka na église ekoya pona un ou bien deux personnes cibles. O baza na kati ya libulu. Soki tolakisi bana nzambe te comment événement kozala. Comment t'es un Christ kozala. T'es un Seigneur kozala. Siko ba otambola ndenge ni. Ba otosa ndenge ni. Yango mona atoko likambo komi ba komi koluka ba conseiller komi ko fandisa ba tout mais temps ezali nano. Ya kolakisa nzela kara eloko ezali te mais tango likambo komaka tango moni tango ruine ko tele masuda na porte ya moto mutakomi ko benga papa yaka mama yaka tala mwana sika ngo sakibe ta koluba yango ya kolobeza te on observe seulement na musala nzambe tout le monde est capable na musala nzambe alors que on doit passer contact na mutu te tout le monde doit chercher à faire quelque chose na musala nzambe za mutu nyonso fois à la près près mutaya kuti asali mutaya kuti alobi musala nzambe za te to lobake le rôle la présidence au moins ceux qui président ça te me doit passer discours ça te musala nzambe za tout le monde passe à la près. C'est pour ça que Moïse a pris qui batula puis les hommes capables au basala qui fort en esprit peine à niveau et en zoto. Parce que le royaume des cieux n'est pas pour les faibles. Et ça pour la bateau basali makasi. Makasi wana na kati na molimo. Baso persévérer na kati ya makomi. Selon Matthieu 24, na 13e verset. Baso persévérer kati ya makomi. Toza na école ya. Na école. Tant ba pesa la théorie, ba otani sa théorie ka oyo. Siko tala na pratique. Okomona mwana zali fort na théorie, mais la pratique aza faible. Pourquoi? Pourquoi? Il faut qu'on la kisa mutu musala basala ka boye. Na musala technique. Et l'autre eza plus compté, c'est la pratique. Oko tondi sa ba livre na mitu evandi kota. Même pour la pratique so ça ta faute à muke okatani. On va koyebi sayo. Mukolo musoko okozikisa ndako bato. Okopeta kabine bombe. Donc yango ne sengi na biso ke to la kisaba na pratique.
tolakisa bana ndenge nini ya kosala eya tozoloba loko ozoloba te eya tozoloba loko ozopakola mafuta te yebisa mutu ke oyo ozosala ezalaka boye okoma boye toza na ministère moko te nga naza berger te nga naza pasteur te nga mpona exercer ministère na nga ndenge ekendaka elobaka boye esalaka boye yo lingi oapprendre évangéliste douceur okoka te ministère etamaka na douceur te ayebi douceur te même pas prophète ayebi douceur te surtout apôtre otokolobela te ayebi douceur te yo oza berger yo pakola no mafuta mais tika bana babetaka filme yo yaka bekisaka bana mpo bakima te soki toni tokomisa ministère sokoma ndenge mona église mosala ekokufa yo fozwa mosano ya kobekise tika oyo bazobeta bakontinue kobeta mpo totambola malamu tokoma bisoso ndenge moko te tovandaka na kiti totalaka kaka kekomi tosupportaka buzoba mpo na nini pourquoi na école eza très important eloko wana mona yango mwana aza mayele na niveau ya théorie opesi bachoix multiple azorépondre mais tokomi na kati ya laboratoire tokomi na kati ya na biso tosalaka bastage na biso totali mwana azobanga na kosimba courant mais oyo mwana mayele ti premier na biso nde ye batali mo mutu mo baconsidéraka te ye kuna aza kote aosala mosala osimba na courant okanisana pourquoi na bisika réalité na bisika circonstance nde bayebaka ke mutu aza fort mutu aza makasi okomibeta tolo mpo na nini okosinvente mpo na nini tika na bisika ya komba na bisika oyo makambo ezali bamonake wi mutu onda mérité mutu onda bongi na kosala eloko oyo yango ntango moïse aponaki atalaki oyo aza capable oyo aza makasi akosala eloko oyo aponaki te mpo na sentiment mais aponaki oyebaki oyo akozala capable ata naza te akosala eloko oyo bapesi biso sagesse bapesi biso connaissance na les 9 dons pourquoi mpo esunga biso na bisika oyo langage ya moto aza sage na moto aza intelligent bazala ndenge moko te parce que intelligence ezolobela actuel hour le présent mais sage azolobela les choses à venir azosala avec provision mais moto aza na intelligence asala makambo pour le présent amonaka oyo eza wana mais ce n'est pas un sage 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 soki tolingi tozwa batimote ebele toforme batimote ebele basi to mibali na bisika oyo esengi na biso ifo mutu na mutu atambola ndenge nzambe abengelaki amema ministère nde nzambe azoconduire ye l'esprit ekoya te ekita na bisika oyo lokola mai ekokopesa mutu moko lipa te l'esprit de Dieu ekoya au travers mutu nde ekoagir nde ekoloba siko mutu yango eza nani yo vandi na kiti wana papa awa nga na telemi awa na mama kuna nde mutu yango ye wana yo kozela nani akita atelema na porte awa okomonaka ye te aucun jour c'est pour cela mutu na mutu il faut azongela poste na ye asalela œuvre na ye nzambe apesa ye mpo mokolo wana kotunaka yo napesaka yo don ya kozala prophète napesaka yo don ya kopesa évangile napesaka yo don ya conseil osalaki yango nini okoyebisa nzambe nini oyo te nazalaki etufe likolo frère paul akoyeba yango te akoyeba yango te abike bilanga eza monene partout l'œuvre de Dieu salamaka bilanga eza monene na bisika osalaka na wenze na école na balabala partout bilanga nzambe ezali yo osalaka yango kaka awa salama partout bisika eza efai okuti te motu otalisi motu te telema asala bezongisa motu ozala te kaka paster na kati ya église ozala te kaka prophète na kati ya église ozala te kaka docteur na kati ya église ozala te kaka évangéliste na kati ya église ozala te kaka docteur na kati ya église
mais ezala docteur ezala na ministère bisika nyonso kokendaka tikala oyo ozali garde identité na yo tina ndako na yo yana lobakilo na bakilo bike moto oyo babenge ministre aza moto oyo premièrement ayebi kozwa charge ya libumu na ye moto babengi ministre aza moto oyebi kozwa premièrement charge ya libumu na ye wana pour un célibataire moto babengi ministre na ko bamarié aza moto ayebi kotambwisa ndako na ye aza na maîtrise na contrôle ya ndako na ye soki aréussir na point ya célibataire na point ya marié moto wana aza na capacité mpe ya kotambwisa lingomba na nzambe parce que ministère ezali charge ministère ezali charge nzambe apesi yo akonfie au peuple oyo akonfie bato oyo sa nini tambwisa bango sa nini conduire bango sikoyo soki oyebi kosupporte mikumba na yo te okimisa bana ebele okimisa bana ebele yango ozomona motu mosu aloba babi me nga évangélise naza koévangélize na babenga bandimi bazwa na église ndenge nini baza kobima ndenge nini baza kovanda te mpo nga nasali travail na ngai nazwi na memi na vandisi sosengi fanga lakisa nzela mosusu otali basitopenga wana suka nango mondimasani akimi osepose des questions animation qui m'apona responsabilité ndeko tozala prêt toyebi ngonga te tozala prêt vraiment makasi toyebi ngonga te mpo mokolo mpasi ya kobota eyaka mama eyebaka te eyaka briske mama eyebaka te mokolo wini sone kotelema na porte na yo okoyebaka te yo lobaka kaka pe bolingo ezali pe kinia ezali losi ya ndako papa eyaka te bana bazomaka ndako 23h yo ozokosa toke tozala biso bia kinia eza nango na ndako sante kitoko me na ndako kuna guerre mokolo bombe kobeta bato bakoba akosaka nde biso ce n'est pas trop tard bongisa chemi ce n'est pas trop tard bible etikala jamais kokondane mutu wa sekonda amoni ke oui nazalaki na position oyo te tika changer tambola ose limité te telema na présence na nzambe sala œuvre de Dieu ozonga nsima te ata bakangi na se likolo ekofungama ata bakangi na mai na mokili ekofungama donc partout bakokoinse nzambe akokreaka banzela nalobaka eloko moko ke je fais l'œuvre de Dieu partout nasalaka mosala nzambe bisika nyonso donc nasatandaka ku te que je sers dans l'église je le fais partout donc biso nazalaka nasalaka mosala nzambe dans les médias na balabala nasalaka yango mpona boya kolimite nzambe c'est pour cela ntongo lelo olinga te olimite nzambe zala prêt bisika ezwami yo mpo oyebi te mokoni yesu akoya zala kaka prêt tangisa enseigner église ezali centre de formation tout un centre de formation il faut ezala na baformateur bato bayebi leson oyo azopesa ayebi mosala oyo azosala ndenge nini akolakisa baye oyo bazoya so tosali bongo te église ekoma lokola marché ya gambela lokola marché ya lisala yango ozomona soki okende na baislam to okende na église ya babranamiste ya message okende na kimbangiste oyo mpo apesa mutu cher oyo papa eva eza boye mpo apesa mutu bisiko alenga liboso ateya eza boye bakoimpose yo baregle na bango je m'excuse oleki na bateme batangisi yo bareglement na bango bamoniki ya wi mutu akomi ya solo bapesi ye place ekozwa temps mais okomona biso bachrétien etongo na nzambe légérité eza makasi légérité eza makasi yango monaka moko mokolo ya mardi ya prière atei sur la guérison oyo ayaki mardi te aye jeudi aye koteya aye kocontredire message moto ateyaki mardi mpo na nini un serviteur il faut azalaka présent même ata na ta ya suka il faut azalaka yoka atala baotambola ndenge nini mpo ye pa amema nini linema na malamu esalaka nga mpasi omoni un ministre de Dieu mosala nzambe un mois to une semaine na ndako andi rien à faire mais ayeba pesi cher te oteya bana nzambe nini okoyebisa bango nini est ce que tokozala idée moko tokose contredire biso na biso otami tatai
Mais papa, il va te dire qu'il a sur la paix. Il y a été à Maramotali Moto, mais la sens de toi contenir message, est-ce que maintenant, et c'est très important. Il faut tous à la pré. Pré, on a il faut bander pas na yomoko. Même ça va tout, hein. Matin, on était à awa. Tomité à biso mo sans le savoir. Ote anda kuna yo, ote etamboli na yo, ote evandeli na yo. Sans le savoir, on a au milieu bâti. Yango tango sote eloko, zala prudent, zala exemplaire. Zala vraiment exemplaire eloko sote ya wana. Moto alingi ordre, moto alingi a conduire, mais yé moko ayebi kotambwisa vie na ye te. Ayebi te kotia ordre na vie na ye. Siko ndenge nini kotia ordre na epa bato mosusu. Na musala nzambe eloko nyonso il faut ozala exemplaire. Exemplaire. Yango bazo Timothée ozala irréprochable na œuvre ozosala. Donc tant autant boyeba ke bisiko na sala ko faire la vie. Yo côté ya mutu, il faut oser après, côté ya mutu, il faut oser exemplaire, mais yo moko oser exemplaire. Oser exemplaire. Tant na ton ordre, na faisant dévotion matinale, t'as pas qui des avis. Ouais ba serviteur na bisika. Ouais ba serviteur na bisika. Tout ça va aider hein, na bisika. Tout ça va aider à pamba. Parce que yo ko pesa ngai tolini. Et tant que yo moko oser ponctualité. La charité bien organisée, et ben n'avait pas nani, pas na yomoko. Amen, amen. Zambe a pambla maloba ina tonga lilo, na moi na suki na point oyo. Le reste tika na continuer moko no mususu. Zambe azwa lokumpe masanjo.